Euti wapi, bandeko? Ezalaki na ndeko na biso Bibi. Bibishi. Bibishi kaka, Bibi, Bibishi, eza na oka nde moko. Akutani na moninga mobali Champion, papa na biso Champion. Papa na biso Champion azali na mokanda te, aza mokanda te, vie kaka ya Poto nde ezalaka ya bapasi. Ye Bibi asepelaki na ye bongo, papa tie litoi, asepeli na ye. Papa alobi: "C'est bon, tokende tosala love na biso, biso mibale." Bakei kaka nde ezalaka. Bibi azalaki déjà na bana na ye mosusu, abota na bapapa mosusu. Champion mpe Badifuni alobi: "No, naya nabota na yo mpo nakuti yo deya na mokanda, nabota no, na profite opesa ngai mpe mokanda. Tala kaka nasali bane mpe na mboka, nazwi mokanda te, na nzela no peut-être nakozwa mokanda." Mwasi mpe andimaki. Mobali wana alobi: "C'est bon, nabundabunda, nabenga bamasa, bapesa nga ta doki na ye na bango mpo nasalaka mpe quand même, naza mobali, nakovanda kaka boye na yo te." Mobali asali nini? Abandi mpe kobunda mwa bakayu, kayu kayu, aye kozwa mwa mbongo na ye, apropose mpe mwasi ke: "Ah, nabala yo parce que napesa yo valeur, napesa yo valeur, faut nabala." Mobali aye kosala nini? Aye kobala mpe mwasi. Basilisi makambo yango, mwasi mpe aye kozwa zemi. Bandeko na nga, ntango azwi zemi mpe abotaka te, aboti. Mobali abandi koloba: "Ah, na miniti oyo lokola oboti, salelanga badémarche, kasi bapesanga kaka mokanda, po oyebi kaka naboti, mpo mpe opesanga mokanda quand même, nasunga mpe mwana ngai, nasala, nasunga mpe mwana nga." Mwasi abandi kocompliquer mobali, akopesa mobali mokanda te. Bandeko, alingi kopesa mobali mokanda te. Balobi Manuela Kitoko, ye wana aza toujours, alingi kopesa mobali mokanda te, toujours azocompliquer mobali na nkombo ya Champion Badifuni na kati na Lyon. Likambo esalami na Lyon, bandeko na ngai, yango naye koannoncer. En tout cas, likambo ya somo, bandeko. Mwana mwasi wana na nkombo Bibi, Bibishi, na kati na Lyon, abandi komaltraiter mobali na ye na kati na ndako. Mobali soki abimi, aye retard, il faut akole mobali, il faut asopela ye mai, il faut abanda ogangela mobali. Mobali akomi ne mowumbu parce que azozela mwasi wana apesa ye mokanda. Mwasi wana akomi maltraiter mobali. Mobali aza su mal, aza susu à l'aise te. Mobali aza mal à l'aise na kati ya ndako, azocomprendre lisusu mwasi wana te. Mobali akomi koloba: "Mais pesanga mokanda, kasi tovandi na yo, mwana azokende 2 ans déjà, salelanga badémarche, nazwa mokanda." Mwasi alingi kopesa mobali mokanda te, alingi kaka mobali avandela ye wana, aliaka fufu, asala, asabula ye na kati na mbetu. Mwasi amonaka mobali wana kaka présence kaka, mais mokanda alingi kopesa ye te. Mobali mpe azomériter mwasi, azomériter mwasi, mwasi impoli, mwasi monoko, mwasi kofinga mobali, kokole mobali, koswanisa mobali. Mobali akei mpa bacamarade, soki aye, problème. Mobali asala boye, problème. Mobali akomi mal à l'aise, abi: "E, e, e, ngai na kokoka makambo oyo te." Mobali aye kosala nini? Alobi: "Ngai faut natika mwasi oyo parce que mokanda alingi kopesa ngai te, en plus aza impoli, aza koswanisa ngai ntango nyonso, nabima problème, nasala boye mpo nakende mpo bamaster problème, mokanda mpe alingi te, bana navandi na ye, eloko te, kaka koswanisa nga, komaltraiter nga." C'est ça. Mobali asali na ye kodécider atika mwasi, akende na ye koluka ta vie na ye na ndenge na ye. Mobali mpe alobi na mwasi: "Ngai nakoka nanga bavie na oyo te, ya kogrimacer ngai, ya koswanisaka ngai etu, en plus mokanda ti lelo ozosa. Ah, ngai na kosala, ezala kaka calme, okozwa mokanda, azala boye boye." Kaka ndeka biso basi tozalaka. Mobali alembaki, atiki mwasi. Mobali abendani na ye, mwasi mpe atikali na ye kaka na vie na ye. Mobali mpe ake koyesa bamaster bi: "Ah, baya botana likambo, mwasi naboti na ye, ti lelo alingi kopesa nga mokanda te, alingi kopesa nga mokanda te." Merci Manuela Kitoko. "Alingi kopesa nga mokanda te, sikoyo ngai na kovanda kaka boye. Bamaster, bopesa ngai idée." Bamaster balobi: "Okwa mwasi no alingi kopesa mokanda te, ezolandisaka aza motema mabe. Luka ata mwasi mosusu, otia zemi, badéclarer ka ata mwana wana, ozwa mokanda, mpo yayo owumeli, etalaka na bamboka oyo etu." Mwa mobali mpe azwi idée, mpe akomi mpe kotalisa ne libanda, aluka ta chéri, aye koluka to mwa chéri na ye mpe mpo abota na ye, badéclarer ta mwana na ye na ndenge ndenge ezalaka kaka. Bozo comprendre? Na prophétie, baye kobenga mobali wana: "Ah papa, oza faut oza na rendez-vous moko, opasse ndenge ezalaka na rendez-vous, oya kose présenter po alandela ta makambo oyo abotisaki mwasi wana." Mwasi wana asali nini? Akei koannuler, koannuler rendez-vous ya mobali wana, akokende rendez-vous wana te. Baye kobenga papa: "Oza na annulation ya rendez-vous na prophétie." Mwana mobali atuni: "O annulation lisusu ya nini?" Alobi: "Non, mwasi na yo annulé rendez-vous." Abengi mwasi, alobi: "Mais mama, ngani nakende tala, nalandela makambo mpe mokanda oyo, yo okoannuler lisusu? Pourquoi ozomaltraiter nga? Pour nasala yo nini na vie? Olingi nini yango?" Mwasi abandi koswanisa na batelefone wana. Mobali alobi: "C'est pas grave." Mobali mpe acontinuer vie na ye ti alobi: "C'est pas grave, Nzambe akosunga, nakozwaka vie na nga." Anoluka kaka, azosala na mokanda, moto azoluka vie na ye. Mwasi wana nakomba Bibishi na Lyon, bandeko, mobali na ye Champion Badifuni, poids lourd. Mobali na ye wana champion alobi c'est pas grave, naluka vie nanga. Mwasi wana Bibiche asali nini? Bakimpi lokola atikalaki ye moko femme seule, bipwakataka pwakataka pwakataka pwakata bakimpi. Ntango ezwi ye, ye moko kaka ye kobenga lisusu ex akala: "O oh, naza na posa tokutana, tokende boîte, tomela mo moko na biso." Tala kaka, esala eloko te. Mobali mpe atali, alobi: "Eh, namoni mwasi oyo akiti mo motema, problème eza te, nake koaccompagner kata na boîte, peut-être akopesa nga bamokanda yango, nalempalempa kaka ndenge ezalaka." Bakekutana su na kati na boîte kuna, baambiance, komela masanga, danse. Ye mobali mpe alobi so eza te, navanda kaka, déjà botelanga mwana mwasi. Baposa kaka na boîte wana, ye kofietikisa monoko ya mobali wana, koliaka monoko ya mobali ya bato kaka na boîte, malgré to aniokolake obe kolia monoko ya mobali wana na boîte, kotafunaka monoko ya mobali, kotafunaka monoko ya mobali. Boîte ngonga ekoki lokola esilaka ba 5 heures, bata moko boye. Mwasi eloko nini asalaki na nkombo ya Bibiche na Lyon? Eloko nini asalaki? Alobi: "Papa na ngai, lokola yo oza na voiture, accompagner nga ntina ndako mpo na kokende batrain te, butu naza mwasi." Mobali mpe atala, alobi: "Ah, ngai nakokende nga mpa na yo te, yo ozalaka matata, okóma so na ye kobenga na ngai, kobwakela ngai bamai, otindikaka ngai na baporte, na koke komba o te. Tokende atuka, toke wana ndako na yo, ese obosani ndako na yo, ezaka ndako na yo, olala kuna, ovanda kuna." Mobali mpe alobi: "C'est pas grave, na accompagner na voiture." Bakenda inde inde pa mwasi wana mpe e mobali akota. Ntango akoti, alobi: "Zala na présente oyo ya mwana na yo, otala." Bimisi mpe mwana mpe alakisi ye: "E mwana ngai, koma tu vas? Ça va et tout? E papa, e mwana." Mpe asepela, amoni papa na ye. Après alobi, mama Bibiche alobi: "E boke kolala, bokelala, bokelala, boke." Bana badéplacer, bakende na kati na chambre na bango, batikali bango mibale. Mobali alobi: "Ok, ngai nazongi na ngai." Sandra Kabangu, bonsoir toi. Alobi: "Ngai nazongi na ngai ndenge ezalaka kaka, nakende na ngai." Mobali, mwasi alobi: "Kokende te, zela, nazoya, zelanga kaka wana, avandaka na kiti, nazoya." Mobali mpe avandi kaka na kiti, bandeko, aozela mwasi ndenge apromettre eke akende te, aya kopermettre mpo azonga. Mwasi akei, akekota douche, mwasi akei kosokola, mobali mpe azozela kaka. Mwasi ake, asokoli. Bandeko na nga, quelques minutes, totala kaka boye, ndeko Bibishi na kati na Lyon azobima motakala liboso ya ex na ye wana, mutakala ya mutakala, atelemela ye liboso. Mobali atali mwasi na ye, alobi: "Eh, mama, nini lisusu olingi na nga?" "O te te, tosala kaka amour, tosala kaka amour, banda okenda, tala kaka, tala kaka, eh, tokobongisa etu etu etu." Mobali ntango ayoki bongo, azalaki na choix te, amoni bopikiliki bwa mwasi na ye. Ale, mobali aye kosala nini? Mobali aye kocéder kaka wana na kiti wana, babandi kosala mo. Bandeko na ngai, botala lisolo ya boye esalami na Lyon na ndeko Bibi, na ndeko Bibi na mobali na ye champion Badifuni. Botala makambo oyo, tocontinuer lisolo, boyoka na suki eh? Bacommentaire na bino ekozala kaka na se. Botala foti eza ya nani? C'est ça, mwasi babandi kosala love na mobali, tendresse wana, love kaka wana. Bandeko, e match esilaka te, esili. Mwasi sikoyo akole mobali na ndenge ya makasi, kokole mobali, alingi ase lâcher mwasi. Mwasi akole na ndenge ya makasi, mobali alobi: "Me nini yango?" Mwasi abandi koganga: "Eh, ovioler nga, ovioler nga, ovioler nga, eh, ovioler nga, ye bavioler nga." Abandi koganga makasi na ndako wana, na bana bacomprendre te. "Ovioler ngai, nayebi sokoma." Azwi manzaka na ye oyo aza nango wana, agratter mwana mobali ya bato na nzoto na nkombo ya champion Badifuni wana. Agratter manzaka, ko kotia ye manzaka mpo azwa bapreuve. "E mama, nini yango, nini yango?" Abengi mbala moko polisi: "Policier, viens vite, bavioler ngai, viens vite, s'il vous plaît, adresse c'est tant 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 tant, viens tout de suite, il m'a violé, il m'a violé, ce mec là, le méchant et tout." Polisi ntango ayoki kaka bongo, e lokola polisi abangaka mwasi, boyebi ka polisi na mboka poto, ntango ayoki mwasi bongo, polisi awumela kutu te. Bandeko, sonnerie na porte ezo, mobali azokanga babilamba na ye, akanga batireti, abongisaka nini mpo mbala moko porte efongama, polisi akoti, batelemi. Atango batelemi wana, baboye kokuta bango mpe bazokaka mwasi akanga kaka mobali elamba: "Ovioler nga, ovioler nga, pourquoi tu m'as fait ça? Pourquoi tu m'as fait ça? Nasali yo nini?" Bapolisi batuni: "Oh, mais au juste, madame, quoi?" "Il m'a violé, j'ai rien fait, et le méchant, ce mec là." Lokola champion Badifuni wana aza mpenza, tala costaud, moni mobali, elobi mobali na banzoto etonda. Polisi ntango atali, alobi: "Oyo mpenza aza kuna elombe, avioler vraiment ya solo." Mobali anabi: "Navioler ye te, nga nasibi ye te." Abi: "Toye kokuta bino na action, yo ozobongisa bilamba, tala ye ndenge azali sikoyo, ovioler te, ovioler te na ndenge nini? Mwasi oyo akoki kokosela makambo na nini? Na plus boza mikolo." "Navioler ye te." Mwana mobali wana champion na Lyon, champion Badifuni, azoloba: "Navioler ye te." Mwasi alobi: "Avioler nga, aza méchant kutu, ndenge bomoni ye boye." Azoloba na polise na Lyon kuna. Tala makambo asali ndeko na biso mobali congolais na miso. Ndeko na biso mobali aza misu, azolela mai na misu. Miso azolela mai na misu, peut-être bazo refouler kala te mpo na likambo ya mwasi oyo. Nini aye kosala? Aye koba aviole nga, asalaka kutu na mokanda ya camarade na ye. Ndenge eza boye, banda ya azalaka na mokanda te, asalaka na mokanda ya camarade na ye. Police atali, oza na mokanda? Oh non, naza na mokanda te, naza mokanda te et tout. Mais mwasi oyo osala mokanda camarade no, osala mokanda ni? Oh, nasala mokanda ya mutu te, nasala mokanda mutu te. Ngai naso asalaka mokanda ya mutu. En plus ndenge aza boye, aza na voiture, atambolaka nango, banda atambolaka na voiture sans permis, atambolaka na voiture sans permis na kati na mboka oyo ya France, atambolaka sans permis na Lyon, akumbaka kaka bongo sans permis. Bino bapolisi bolobi ke na loi moto akoki kotambola te ke sans permis na permis. Sikoyo ye atambolaka sans permis. Bolobi bapolisi ntango bayoki bongo, balobi ke makambo oyo eza grave. Monsieur, ozotambola sans permis, oviole mwasi oyo, il faut tokende osamba. Soki osambi, tomoni yo clair te, tozorefouler yo, ozozonga na mboka na yo. Ndeko mobali mai na miso, atali mwasi, alobi: "Bibishi, yo olingi otrahir ngai. Oyebi bien ke ngai naza mokanda te, oyebi bien ke ngai naza mokanda te, mais yo olingi otrahir ngai mpo bakanga ngai, peut-être bazongisa ngai na Afriki. Na na eta oyo oyebeli nga, tovandi bambula ebele, opesaka nga mokanda te. Natika na ngai yo mpo oza monoko supu, oza violent, mwasi mobimba, oza brutal, oza respect na nga te. Natika yo, nakenda na vie na nga. Oye kobenga ngai naya na ndako no, oye kosala nga bajeu moko boye, batricage moko boye na ndako mpo bambila bakanga, bazongisa nga. Likambo nini, Bibishi, nga nasala yo? Champion, nasala yo nini, Bibishi, nini?" Mobali alobi na mbila, alobi: "Papa na nga, omoni nde ozomona mwasi oyo, naleli mpe naloba mwana, bana oyo aza na bango baza bana ya mobali mosusu adeklara. Mobali mosusu moto adeklara bana oyo. Mwasi oyo ndenge aza boye, mobali mosusu abotisa ye, mobali mosusu adeklara bana. Ndenge aza wana nde ozomoni." Oh, police atali, alobi: "Mais au juste, c'est quoi?" S'il vous plaît, mo makelele, pardon. Mobali mosusu atali ye, alobi: "Mais pardon." Police atali ye, alobi: "Mais au juste, c'est quoi ça? Mokanda yo osalela kozwa ngo ndenge nini?" Baotuna ndeko Bibishi, alobi: "Non, nga mokanda na nga, abi naza na, nayebi mutu wana, tozokende pa mutu wana. Mutu wana aza na Lyon, mutu wana adeklaraka bana. Ndenge eza boye, mutu yango adeklara ata plus de 10 bana ya na Lyon kuna. Basi oyo bazanga bamikanda basalaka nini? Soki aboti na mobali na ye, peut-être mobali naza na mokanda te, bakepa mutu wana, bapesi ye mbongo, mutu wana adeklare bana wana. Eza sikoyo na nkombo ya mutu mosusu, mais ye amwasi azwi mokanda ya ena, azovivre kaka na mokanda ya ena wana. Yango sikoyo mobali wana mpe lokola ayebaki secret ya mwasi, afundi ye na polisi. Alobi ye mpe bana oyo aza na bango, mokanda oyo azwa yango na nsima ya mutu mosusu, aza na mokanda ya fixe mpe te. Fo bolandele mpo nga nayebi mutu wana oyo adeklaraka bana na Lyon awa, adeklara mpe bana ebele ebele awa. Topesake bambongo, oyoka deklare, topesi ye mbongo, adeklarele biso bana. Bamikanda toza na yango eza ya biso moko te, eza mpe baparent te. Ke mobali aza na mokanda te, mwasi amoni ke mobali nanga aza mokanda te, na kovanda ne boye te, na kozwa nini?" Basali nini? Bazwi zemi. Ntango akozwa zemi ya mobali na ndako, baluki ganki moko boye aza na doki ya français oyo ke bayebi ke na Poto déjà akóma na ye clochard, abotisaka abotisaka basi ebele na mundele. Ayebi ke oyo bakombo ya fulani oyo aza na bana ebele na Poto. Nzoka bana wana bazalaka bana nde te, baza bana ya bato oyo adeklaraka, bapesaka ye mbongo. C'est ça. Mwasi wana, mokanda azalaki nango ezalaki mokanda ya moto abotisa ye bana ne te, oyo mibale wana te, oyo azalaki nango bana wana te, eza ya mutu moko boye adeklara yango. Mpe moya apesa mobali oyo mpe azalaki na ye wana ezalaki te, mpo eza nango mpe un afala patiente malgré tuki motema mabe na ye. Na miniti oyo baza na kosamba na mbila bango mibale. Bandeko na nga, likambo ya somo oyo na ye nango na miniti oyo, botala nanu ka ya boye. Ndeko na nga Jirin Sesengo la grande, mwana Nzambe, botala nano likambo oyo mwasi oyo asali ndeko na biso congolais. Yango naleki ma na butu, esali nga mpasi. Ndeko na biso champion azolela, alobi: "Na miniti oyo mwasi alobi na nga naza na permis te. Na loi ya France awa eza interdit. Ozokumba sans permis des années mosusu, okumbi ata ebele mpe voiture yango somba wapi? Fo balandela-landela yo. En plus ozosala na mokanda ya motu sans koloba se eloko te. Yoko bapesa na bango yo kite, aza na ye na kite territoire." Bandeko na, na miniti oyo ka ya ndeko na biso champion na Lyon eza mpenza grave, eza grave. Na mwana mpe babotaki na mwasi yango, mwana wana mpe Bapeseli ye mpe mokanda te. Tala kaka mwasi yango akopesa ye mokanda, ye moko kutu bana oyo azalaki na bango akuta bango, badeklara bango na motu mosusu. Moto yango kutu baoke kokange kuna bake lukise, adeklaraka bana bato na Lyon kuna, kodeklare deklare bana e bake susu kobweta lisusu moto yango ake kosamba, baluka bana wana oyo ye adeklara na kombo wana na bamama bato bazwazwa mikanda na bango. Bazosala bastala ba vie, batindela bango ba courrier, mama ya ko se presenter, ya kosalisa test ADN, toyeba soki moto oyo adeklara mwana eza ya ye. Soki ya ye te, babotoli bango mikanda wana, babotoli. Soko moto azosala vie na ye, azosala kayu na ye, abota na moto moko adeklara ye na ba vie ya poto, eza ba difficulté makasi. Vie ya poto eza difficulté, moto so akosala mwa cope na ye, avandi na ye na mwa mokanda na ye, suffit a vivre. Sikoyo tala ndeko Nadine na Lyon makambo akei kosala, bandeko na nga na minute oyo. Ba mbila ya poto baza vraiment ko controler sikoyo, bayeba bana ya Lyon, bana ya France, est ce que ba papa na bango babota bango baza bango ba propre to baza bango te. Eye kokoma sikoyo basalisa ba test, ba test sikoyo. Soki bandeko nyonso na France awa basala ba système wana, sikoyo babotola bato nyonso mikanda mpona kaka ndeko Nadine oyo azalaki motema mabe, oyo azalaki na esprit moko boye neti soki nini, soki eloko nini yango elataki ye na baforme ya boye. Bandeko na nga, est-ce eza bien? Yango moni natangi nkombo ya ndeko oyo aza na kati na Lyon na nkombo ya ndeko Nadine, ndeko Bibi, pardon.